Bana London, bana Europe Mobimba, bana Afrique, Eza Oya Bino Wabino Charlie Show, merci. Nakata Charlie Show, tozola makamotole kanakati ya vie sociale, pona tina ya ba couple, pona tina ya bana, pona tina makamotole kanakati ya communauté na biso. Na lingaka bino mingi, yango na kosenga bino, tokutana na ekayo, prochainement, bye. QEI Plus Finsbury Park is excited to introduce to you the new anti-aging range with argan oil, oriental, made with the best vegetal extract, which help remove skin imperfection to get a smoother, younger looking skin. QEI Plus helping you to look as young as you feel. For any inquiries, I'm more than happy to help you. We also provide a skin test service with this new generation of equipment. We are happy to help you Monday to Saturday from 10 a.m. to 7 p.m. The Land of the Children! We thank you for shopping with us. Ba papa, ba mama, ba ndeko nyonso, bozolanda Charlie Show, mbote na bino. En tout cas, merci beaucoup pour nous avoir tant na bino ya kolanda makambo zole kana kati ya communauté na biso. Voilà, na fisaki bino na kati ya communauté na biso. Charlie Show akomemela bino information nyonso. Na okota vraiment na muzindo poto yeba. Eloko ni na kati ya vie sociale tozo sala, kaka na domaine na biso ya social, o to sala ka lelo to koba pona tina ba célèbre. Bato ya bwanya, bato penza ba sala penza kombo na mboka na biso o basala ka bazo continuer ko sala na ba oyo baza ko préparer à venir na bango po basala kombo batika caché na kati ya communauté na biso mais na ba domaine ebele tokolo na kati ya celebrity neti na ba domaine ya armée bon moye bi na kati ya armée tozana ba mama ya lokumu ba mama ya poa na ba papa mususu bazana kati ya mboko o basala vraiment na Congo na mboka na biso mais peuple congolais bo reconnaîtra bango te naite peut-être po ezali poto yango to komo négliger batu po neto kutani to li ensemble to fana ensemble valeur wana tozomo na ngoli susu te mais na kati ya Charlie Show na kolinga vraiment ba onyoso ba sala po na tina mboka na biso ba ba bundela mboka na biso e blinga vraiment na ba na komisa valeur wana eza toujours na nzoto na bango il faut toujours kopesa bango lokumu wana na valeur wana toza na kati ya service ya ba armée boko mona ba mama colonel ba mama général boko mona ba mikonzi nyoso boko mona na kati ya plateau ya Charlie Show po na ko reconnaître bato ba sala vraiment misala wana moni papa la muki vraiment na tongo ake musala me ko mona mama la muki ache papa ba pete na mapeka lati se sentir me ebele basala ngwa bate me ba mama ebele basala musala a parti ya mboka na biso me lelo ba komi awa to komo negliger bango me na ko senga na bino vraiment to ko linga to bimisa bango libanda pona ko encourager bango ke musala basala na kati ya ba foyer ya ba para na biso eza vraiment très important baza toujours faut to reconnaître bango po lelo to yebite o ba ko enseigner pe pona bana na biso zoko to ko tana na domaine ya sport ba ba oyo ba tombola lokumu ya mboka na domaine ya sport baza ebele na mboka oyo ba o basala ka ba bazo continuer ko sala so basala kala ba sport batika deja bilembo basala ba sport ba msusu bazo continuer ko sala ba msusu pe bazo ya ba ko sala e bano pe bazo kola ba junior ba o sala alors na komemela bino image ya batu nyoso o nyoso ayebike asala elembo na mboka na biso ata awa oza welcome na kati ya Charlie Show pona tina celebrity to meka susu ko tombola valeur wana to lakisa bino susu importance na bino na kati ya communauté na biso to swana pona tina ya sport na yebisa ka bino sport za très important mais tozala ndeko na biso tozo benga trésor lwalwa boyebi azali ndeko na biso joueur o abanda musala na ye depuis ça fait longtemps banaki ko sala musala na ya balle depuis zaki mwana muke na ndenge boye komona komi mukolo me na domaine ya bal bino moko boye bikena communauté na biso mutu soko sali bolamu
bato balobaka toujours toza toyebi keza bato yo baza ba sportif aza sportif asaka musala ne ya balle mais ayokanaka esusu te ça fait longtemps il faut toyeba pourquoi ayokanaka te parce que toyebi ke lelo ebele soki nzamba sali yo grâce au komi na bozwi il faut quand même kokanisa population na yo lelo vraiment boyebino nyonso boyebi trésor lwala oyo ayebi ete nzamba kosala biso grâce un jour bokoyeba ye parce que babiso ki moto okomi célèbre okomi moto oyo okomi na mwa na koloba na mwa boyebani okimaka millier na bino mais azali parmi un garçon oyo vraiment azaka toujours na millier na biso mpona kolakisa ke aza na bolingo na bandeko na ye bacongolais aza neti bacongolais mosusu te soki lelo azwi na akomi na boyebani akimi mais ye aza motu moko vraiment amonanaka na millier mais na ndenge amonanaka na millier toyokaka makambo ebele abetaka balle mais amonanaka lisusu te carrière na ye esili abetaka balle baza kaka moto ya baambiance mais ngai nalobaki yango lelo nakozwa bino minite ebele te nakobanda nano na ye moko trésor lwalwa parce que toyebi asala kombo na mboka oyo bino moko boyebi epui tokolinga toyeba kombo wana asala yango na mboka na biso obi esuka kaka na europe awa trésor lwalwa akendaki na mboka rdc na congo banomaki ambassadeur ya unicef ezali organisme moko ya monene oyo ozali kosokipe na population environnement mpona ntina koprotege population yango lelo banomaki trésor lwalwa azala ambassadeur alor tokolinga te ba ambassadeur na ye wana eza kaka ya kolala kolamuka obi asalaka ba evre vala nakozwa bino minite ebele te tolanda nanu ba evre akendaki kosala na mboka ya kisangani ndenge akendaki koprotege population atumbaki bamoustikare mpono moko boyebi bamoustike ya mboka na biso contre malaria boyebi ke malaria eza vraiment très dangereux na mboka na biso yango azwaki likanisi wana abimi toyebi ebele bakendaka na mboka na biso ya congo kolia komela na kobina kozonga mais botala likambo ndeko na biso ase deplasaki awa azwi bariske nyonso mpo akende kosunga population na biso mpona ntina contre malaria ke apesi bango na mboka ya kisangani voilà tolanda nanu image tomonake bandeko na biso vraiment ebele toyebi bazaka na bozwi mais bozwi na bango esukaka kaka na bafamille na bango mais ye aketi na mboka ya rdc asunga population tolanda nanu image oyo merci. L'international congolais Trésor Lomana Lualoa, ambassadeur de l'UNICEF, s'est rendu le vendredi 11 décembre dernier à Kisangani, chef-lieu de la province orientale. Le but de ce voyage était de participer à la campagne de la distribution des moustiquaires imprégnés d'insecticides à longue durée d'action. Il avait été précédé par les deux dirigeants de sa fondation, notamment Gustave Mayala et Serge Ingwen. Après avoir effectué plus d'une heure de vol, l'avion de la MONUC en 10 heures juste atterrit sur la piste de l'aéroport de Mamboka. À bord de cet appareil s'est trouvé plusieurs officiels, à l'instar du vice-premier ministre Émile Bongeli et de l'international congolais Trésor Lomana Lualoa, accompagné du coordonnateur de LTL Corporation, qui est une société comportant plusieurs activités et qui est patronnée par l'ancien joueur de Newcastle. Après leur descente du bus, qui est allé les récupérer au pied d'avion, ils ont mis quelques temps dans la salle d'attente VIP de la MONUC à l'aéroport, avant de prendre place dans la Jeep officielle pour se rendre au lieu de la cérémonie. L'esplanade de l'aéroport a été remplie de véhicules de différentes organisations internationales qui ont déboursé 36 millions de dollars pour la réussite de l'opération. 30 minutes après, le cortège quitte l'aéroport pour le centre-ville, précisément dans un cadre bien choisi pour un petit rafraîchissement.
qu'il fallait effectuer 17 km pour y arriver. Après les rafraîchissements, ils se sont rendus au centre médical Rosalia dans la commune de Makisho où la cérémonie de remise des moustiquaires a été réalisée. Personne parmi la population ne savait que c'était le bulldozer de l'équipe nationale congolaise qui était parmi les officiels et membres du gouvernement de la RDC qui était présent. C'est le vice-premier ministre chargé de la reconstruction, Émile Bongeli, qui l'a présenté à la foule. Après cette présentation, la foule pousse des cris et scande son nom. Après la présentation, le footballeur congolais est passé à la remise symbolique des moustiquaires. There's a place in your heart, and I know that it is love. And the place was brighter than tomorrow. And if you really try, you'll find there's no need to cry. La remise seule ne suffit pas. Il fallait lier l'acte à la parole. Lualua s'est servi du mégaphone pour sensibiliser les boyomés afin qu'ils arrivent à se protéger contre la malaria grâce aux moustiquaires. Au sortir du centre médical, Lualua a eu du mal à se rendre au lieu où se trouvait sa jeep à cause d'un grand nombre d'habitants de Kisangani qui voulaient à tout prix les toucher. Il était obligé de descendre pour faire les pieds, vu l'importance qu'il accorde à ses frères et sœurs de la République démocratique du Congo. Thank you.
Il a été même transporté par un cycliste qui voulait faire de lui sa propriété privée. Trésor Lomana Lualua a promis de revenir à Kisangani dans le cadre de sa fondation pour secourir les enfants, les munis et les sportifs qui sont butés au problème de manque de matériel. Kolanda moi extrême kena linga kana laksabino kende kona biso oyo azaka na souci ya mboka malgré musala na sala ka ya bal mais azaka toujours na souci ya mboka preuve aneke boti kolanda oyo auti ko sana kati ya RDC pona kosunga population na biso na oyo ba nomake comme ambassadeur na kati ya RDC mais akenda kiti na clinique ya Kalembelembe na commune ya Lingwala pona tina kosunga bandeko boyebi basi vraiment na mboka na biso maternité eza passé mais Azaki voma touché titango momona kiwana akenaki koluka bana oya kolakisa bango ndenge nini ya kobeta bal bino moko bozomona ba image wana akomi na mboka naye amitié simple boko ni makoto teke autaki pota longoli sapatu naye asakani ensemble na bana kolakisa bango ke na tango apasi toza ensemble na tango esengo toza ensemble na ndenge boye komona image wana ndenge azobeta bana bal et puis akendaki na hôpital wana clinique ya Kalembelembe na commune ya Lingwala pona tina ya kotala ndenge nini ba malade bazali akutanaki na bakamo ko ezavo ma osala pasi komona ke ba mama ba boti ba kanga bango kuna safe soki ba fana ba mwana hôpital ba bimarate mais sala ki e pasi na ndenge ayaki vraiment ko bima kotala ndenge nini na kosunga ba mama na en tant que ambassadeur yango bomonaki azwaki 50 mama bango nyonso afuteli bango na 50 mama na mwana noko na zakunate
mwana ya nazaki kuna te mwana ndeko nazaki kuna te mela mutema malamu na mutema bobota kumona ke ba oba zaba mama oba mama ndi babota kabiso ba oyo baboti ba joueur bakobi mapena kati ba ministre bakobi manakati ba gouverneur bakobi manakati azwaki mutema ana ya kibo papa amona ke akoko tika pe population na biso boete yango afuteli ba mama nyoso 50 na hôpital le même jour yango boni itolanda nanu image wana ndenge nini peuple congolais ba sepeli bazomona ke Moïse aye kosunga bango omoni kaka mutakoti na hôpital boy a ba compter 50 personnes eza facilité bino moko bozoye ba malgré a cause na bozume 50 personnes eza ebele en tout cas ndeko na biso ya mobali asali mingi na kati ya communauté na biso po image ya bima ezaki facilité aza mtu moko alobaka te alingaki même pas bima te menga na bi bosali asali ebele na communauté na biso azo mérité ko féliciter pe ko encourager parce que ebele to ebi bakenda kaka ko sala ambiance na Afrique mais il faut quand même et surtout batuneti bango soka monika komi na bozui akolinga sala nini asala otobenga ka tapage mais eloko esalinga esengo mingi na fierté wana komona ndeko na biso congolais à se déplacer à quel emboka Congo à quel kosunga bande ko bazana passe bande konanga nazola kisabino image yo pona ko encourager ba onyoso bozana misala et surtout bozana ba charité naebi bozoka mbongo ebele mais pourquoi bozoka tali kaniswa na te ko aider ba pauvre o bazana mboka na biso loboko moko esunga rate mais ya se déplacer abimisi 50 personnes yo pese ko se déplacer ko sale loko msunza ba opambo la bino voilà akenda kane bo uti kolanda image wana mais asuka kiwana te ba côté msusu pona ko sunga population na cadre ya musala oyo azana nango ya ambassadeur bino moko boti kolanda je crois na komemela bino image na ndenge nini akenaki kopesa vaccin pona ba bana msusu même na ba mikolo pona ko protéger bango contre les maladies alors azamu te fobo féliciter bande konanga onyoso yebiki asala ba œuvre na Congo na mboka na biso RDC même awa boza welcome na kati ya émission ya celebrity tozala posa na bino parce que balobi onyoso bozo sala nzamba kozongisela bino image ya mutu komona kaka mutu bo oyebi ete fo pusa na po oyeba nazwaki likanisio ya kobimisa ba celebrity ba oyo basaka ba herve et surtout bo baza na ba charité même osomba lipa osala na communauté na biso tozala posa to encourager yo eza très important en tout cas nazala besoin na bino bokomona bato baza ebele nazopesa nanu merci beaucoup na ba oyo ba priaki mpona ntina Fabrice Mwamba kala mingi te na komemela bino image na ye mpona ba remerciement na ndenge baonyonso bacake na losambo mpo lelo bomonisi nzambe azongisele pema merci na ba oyo nyonso bazwaki likanisi wana ya kobondela me na kosenga na bino toujours bozala intach na Charlie Show numero ya telefone ezali wana et surtout tozoloba makambo na communauté na biso mpona koencourage mpona kopesa bato lokumu wana bwanya wana mpo base sentir quand même basala bilembo bazokontinue kosala bilembo soki tozolakisa oyo biso tozosala te ebongo bajuniore bazokola bana bazokola ndenge nini bakozwa courage bakoba ah baparent na biso kutu basala eloko te bandeko na biso basala eloko te mais le fait tozolakisa ba eve oyo tozosala bana bazokola tozoediker bango nde tozolakisa bango ke ndenge eza boye biso mpe fo tosala ndenge bato tele basala lelo toza na bajuniore bazokola ebele bafootballer peut-être ako banga soki kaka nazwi mbongo na ngai nakomi kobeta bale nasombi voati na ngai na bali basi mais akoza même mpe na likanisi wana te nasala boye na mboka nanga mais à partir ya image oyo bamonaki trésor lwalwa abetaka bale na ye à part wana azwi susu likanisi ke non nakende kosunga bandeko na ngai na RDC mpo nasalisa bango ntango bana bakomona image nakoba ngapi fo nasala na lokola trésor lwalwa asala akenda kosunga population na biso mutu na mutu aza na likanisi ndenge nini akokosunga boza toujours welcome et puis totika bandeko na biso te yango oyo tozolakisa bino ezali mpona ntina ya koencourager bino bato boza na likanisi et surtout bana na biso oyo bazokola toza vraiment na posa ntango bazomona baimage oyo bo explikaka bango ezali soko okomi na bozwi na moke ozwi kokasaka famille na o te famille ezalaka mama na ona papa na ona bandeko na o te famille no ezali peuple congolais te obomba oti komona trésor lwa botala nanu ndenge azobeta bale na bana makolongulu me ye auti na poto me ake kuna lakisi bango ke ngape nauta kotoyo ngape nazalaka lokola bino bazwi mpe courage abi tobeta tozala mpe na courage wana un jour tokozala mpe bato yango nazolakisa bino image oyo surtout mpona koencourager bana nyonso e koencourager bamikolo oyo bamonaka donc eza nango importante te eza important na ntango osali elembo eza mpona koencourager bandeko balingaka te même ye moko trésor lwalwa
alinga kite me na bisa ke eza pona gudia population na biso oyo sali na Congo eza ebele ba oyo pe ba sali baza ebele encore na zo encourager bino ba tunyo so bosi bo sali na bo bozana likanisi ya ko sala zo encourager bino vraiment merci voilà boti kolanda ambiance za ki na kati ya mboka na biso RDC o bomoni trésor loi loi akendaki ko sunga population na biso bino moko boti ko mona moi même bo mona bana wana na ba mama ezate parce que ambiance za ki makasi za ki toujours entouré na bandeko na biso ya kongole balinga ba mona mutu esara bango esengo. Voilà notre côté la bino extrait wana po bomona image wana po bandeko bozola nanga merci beaucoup toujours pona kozwa tana bino ya kolanda koyeba eloko nini et pourquoi tozola makambo ezali pona ko fortifier pe na ko encourager bandeko yo bazana même likanisi na ye. Voilà notre côté la sabino kaka mwa image pona ko encourager bandeko nyoso bazana likanisi ya kosala ndenge trésor loi loi asalaki et na ba ebele balinga ka kola kisate ezali pona ko encourager et surtout bana na biso bakoli na mboko yo baebi bolingwana te soke azui azuma esuke kaka ye na famille na esili mais photo la kisabango ba image ya boye po bazana likanisi ke to utaka na Congo il faut to zonga kuna toke na kosunga bandeko na biso to tika bango na passe soko zui ozana bozui ezala muke mekanisa kana mboka nayo ozonga okende kosunga bango eza pona ko encourager bandeko bozola na biso alors na koza bino minute belete bo totala nanu image yo na landa ki trésor loi la panda 3 jours parce que pona tina carrière na ye pona tina musala na ye e belé bazo ba trésor loi la zoyo kana lisusu te abeta ka susu balte isko toeba pourquoi zoyo kana tena efsa kibino azali joueur oyo partout bazakane besoin lelo bako bengse na mboka bo kende na mboka tel basombie kende na mboka bo ezali pona nini papa za rabongo azo bunda pona vie azo fighting pona life na ye yango bozoyo kaete na kosenga na bino bolanda nanu image oyo nazaki ne panda 3 jours to ka trésor loi lazam taloenge mutu ambiance mutu masanga mena sale ne 3 jours onga na yo kaka eza oyo nga na monite na landa ke pona tina ya musala na ye na mona o juste salaka nini bolanda nanu image oyo apoto kozonga isusu pona tina ko lensa bandeko na biso o bazolanda biso merci beaucoup. Voilà, papa, ba mama, bande konyoso, bozolanda Charlie Show, mbote na bino. En tout cas, merci beaucoup pour nous avoir tant na bino. Ya kolanda makambo zola kana kata communauté na biso. Na bisa ki bino na kata communauté na biso vraiment. Charlie Show azar koloba recherche. Kaka ndene na bisa ki bino ke communauté na biso za na posa ba information. Tokolinga to eba nini zole kana nini zo salema pour le moment. Mais lelo na bozwa bino ta ebelete bomoni mbule zo beta. Eza journée moko vraiment fallait pas na bima mais pona tina bande ko na biso o bazo sala na kati ya communauté na biso o pe ba sala na communauté na biso na o ba sala na communauté na biso na o bazo sala na communauté na biso et surtout na ba domaine nyonso ya ba sport na ba domaine nyonso ya ba armée na tout bino moko boyebi ke toza na batu oyo vraiment ba travailler ka pe bazo continuer ko travailler na kati ya communauté na biso e ko luka o tozo benga LL o azali joueur na biso comme on est trésor loi loi bino moko boyebi ke boyoka ke mingi trésor loi loi ebele bayoka kaye ça fait longtemps toyoka ke metomo la ke lisusu te voilà lelo ezali bonne occasion ponanga na sala ba recherche ba singa ke coton de milial tambola ka mingi mais malheureusement naza awana na comité na ko se pone na nuyé parce que toyebi ke kota tambola ka mingi za koto to nga toye ba koya ne koto ayaka ko sala nini ayaka ka ko tambola ou bien ayaka ko tala ba camarade na ye et pour to nga to so pona tina musala na ye pona ko éclaircir pona ko laxa sou bande ko na biso oyo ba sala ka misala na bango o ba kotsa bulembu na misala na bango o ba tika misala na bango na ba oyo pe bazana ba projet ko sala misala na bango ko yebi lelo mbule zo beta mais vraiment si réellement ya solo ke boyebi kende ko na biso congolais bino boyebi na kombo ya lwa lwanga na benga ka LL et puis to ko linga te ba détail nyoso na pourquoi to benga ka LL alors bino moko boyebi kaza muto yo abunde abeta ka bal na ye mais ezali fier pe lokumu mboka na biso ke tozala ndeko na biso congolais bazai belé mais lelo tozo banane pona tina na ye te ba pona tina carrière amsala na ye est-ce que atiki ko beta bal ou bien zo continuer kaka voilà lelo to kolinga nanu cameraman landanga to kene nanu to solola na to yeba o bakati ake na kawapi azaka toujours na east et pourquoi na east alors na kozwa bino minute belete cameraman landanga merci beaucoup.
Voilà, kaka nde na ebisaki bino ke lelo tozali na salon Golgotha bino moko boyebi na kozwa bino minute ebele te bola na nga tokende kozwa na ye moko LL. Merci beaucoup. Voilà, toujours continuer quand on a vu ça qui bino que Charlie Chon a recherché na ya ko sala pour na tina ko tala ba o bazo sala fierté à mboka na biso. Boyi na kata Congo to na tozala ba o bazo bundela mboka na ndenge nyoso et surtout ba papa bazana courage a kende musala, faut toujours ko apprécier et puis ko encourager bango. Quand on a vu ça qui bino que na communauté na biso tozala bande ko na biso yo, ça fait longtemps bazo mona na te tozala moko na bangonga Charlie Chon a benga et toujours LL. Akolinga explique biso pourquoi zomona na te et surtout soka na kati ya Londres zaka toujours na East, mais voilà le lona kolinga na solo la na epona nina zaka toujours na East et puis azomona te pona tina musala nae. Bonjour Lolo. Bonjour Charlie. Na sepeli ko yamba eske ko kiko explique biso yeb sabiso na kombo no parce que bele ba yebio na kombo ya Lolo msusu ba yebio na LL na kolingo se présenter pona bande ko nyoso bazola na biso. En fait, comme on a un trésor, loi l'omana. Donc, bateau baevinga vraiment bien. On va approcher nanga baebi qui a comme on a un trésor. Na école bateau na tanga na bon école baevinga na komba l'omana. En fait, loi loisa qui a loisa komba grand père. Sous cas à la envie, y a un nanga qui moi coupé sa honneur wana. Ya ya kolata kocha lwa lwa na mayo quoi, mais comme on est au aibinga vraiment proche de nabi aibinga na combat trésor. Voilà comme on est ali trésor, mais quand est tebe ache LL partout na bilamba na ba voiture place nyoso, mais na roza curieuse na ba pourquoi ache LL tozo continuer toujours na masolo na biso, mais ça fait longtemps au mona na kalisusu te na milie na koma kaka na East, soko ye na Londo koma kaka na East et puis obungi ça fait longtemps que koko yebisa biso tanyo so bungi pourquoi na bato yo ba o ba linga vraiment trésor soki ba linga ba yeba soki trésor a zawa persa la ni neza facile biso nyos to koma monde koma nango ya internet soko ti na internet obeti kombo nanga o yeba équipe ni NASA sika ni NASA ba le beta maka toujours na musala oto sala ki bon deza musala nyoso ndeti mutu ya musala normal ndeti mutu nyoso me ka sauf ka ki tozana na tele na miso ba tout er nyoso moi discipline moko il faut za la il faut ka omona na omoni trésor so mutu a ebi vraiment signification trésor trésor esa chose moko elo mo caché mutu nyoso to ko omona mutu yemo kwa mipe sa valeur soko zo bima pam pam na miso ba er moko sa la pe na ndenga mabete na komite na biso e sa la pe er moko ba na manke au moins respect er moko il faut oye ba komi bate la na sens ke oye ba valeur ya yomo ko mutu kwa na ya kana ngande tisiko mo ninga na mayo ya équipe na ngai na zalai na match na Londres to beti match chaque fois on a na match na Londres na sisi na ya ka apo awa na Golgotha nga oza quartier na nga na kola awa ba conseigno se nazwango pa ba vie awa peut-être aux amo tant que cela na ba vie musu na ba ndé comme sous to kola na ba subotain na simanda nga na kola za numéro 22 za jusqu'en face donc ming na yaka so peut-être ba moninga na Tottenham té ou bien na Croydon té po ezé sika na kola té na kola awa na East na Forest Gate donc so nazwi mo tant na yaka mais trésor pas aza pe parents azape na famille ayi er moko sa la pe ko penser mon maman mona mama bandeko ba ming te fo mona voilà boti ko landa trésor alo bi azape para et puis na bolingwaza na ngona communauté yango bomone azaka toujours muto abosa na place ba bi il faut toujours atoke yo bali mais mbeta bomona ko bosa na tabio za quartier na ye akolia yango monaka tanza ta soka ina Londres linga toujours ko lekawa pona ko zongsa isusu bolingwana na kati ya communauté voilà yep sa bisona pona tina musala nayo liboso za ki na Londres longwe na Londres o voyager te bi place okenda te o yaka ka okenda ka est ce ko yep sa biso okenda wa pe pourquoi na vie toza ba tu na vie faut zo décision na vie no et lo ko ngosa la ba dunsu ba riva ki bazala ba sala traveling donc ba voyager ba ki na to go to different places by baba besika msusu ya culture msusu ndenge za la na bale pesa ndenge moko en fait ezaina moi bon pona ngai
na kozo eza peut-être mama ba grand sœur bon c'est pelaté na ndenge na loba mais tong nazana na Colchester na kufela ka mwana et salama ki nazala yin kubeti la kutu Congo bat balobati na bana obeti la ki pa Congo et ki mwana kufa ka ti lelo na ba nanga ba kunda mwana te na kenda pete pe tong na zonga makamu nyoso de Jessie là et tong na zonga ki nazana na dérangement et hernio sauta na journal ba rappeler au makambwana et salai ki na forcé kozonga pona effacer histoire à mwana mais kozonga nanga zonga tellement ba no forcé dérangement non zonga et si la quitter et ko forcer ne ba no ça la paix bien té ozonga bomo beti fo ba continuer le ba moni moya beta bien zaté pour makanisa mwana et tout là et comment un peu ko troublé nga un peu na mutu et puis moi pas problème que comme qui a coqui sauté entraîneur na biso a zonga qui comme na signer contrat si que comme OK ah comme on zoa moi plus ou ba no zoa kala yango a comme aligné sur beta te donc ça là que na bima pour baliner côté kanga été une équipe ah ils allaient ceux qui entraînent bima ou bien atikali ka wana na zelati makamnyo c'est ça mais na mutu na nga vraiment allait mutu allait vraiment bien et puis on a zaina qui na prometta ka ba support na kena sala interview moko na télé et ba bande qu'on a biso a congolais ba ba no benga ils allait qui bo benga ngonin open line ba no benga ba tuna mais comment ça se fait que toi na congolais moko ta zobeta na Champions League et là petit nenga yango anana kinde une équipe au ba no beta Champions League normalement fana ke na ba Espagne mais ça là ki na kenda ki na Olympiakos Grèce muto a ebi akena na Grèce siko a ebi sao ou a kina na Grèce ou pe a koko kende so wa ke tanga atangi komba lwa lo a ebi so niveau ou ba respecta nga na Grèce donc eza loko a kobete la Manchester équipe ya pays a Grèce donc moi regrets ala été ala e balé muto a landa bon moi na mboka na biso na kin bat batala mingi toza franc pays moko colonisé par belge donc francophone total a mingi Angleterre vraiment ba landa raté avant tant na kenda ka Qatar tous les gens commençaient à parler ah bah les Siliers boy et là maintenant sur Otali bah combien de joueurs se courent basan à Qatar au basaka bah combien t'en as niveau oh donc elle a que sur bas les uns non les a et le Romoko les a été qui sont au Qatar aussi les non les a montés à la ambition et on a la ligne na qui na tambola na lax na qui na va payer musuna lax à talent na ngabal na Grèce na kenda tubima champion na gagné trois coupes na Grèce na longwana na ki Qatar ezalai premier bon na linga okendete bateka ingai mais na bale ya moza chote toza kwa ba marchandise so ki president a lobby ke wito na zote ka oba pese mbongwe bele oza chote o gobo ya me o tika nesiga mo ba bando beta o tevo mio ke nesiga o peut-être o beta ko to na pe epakola ma bien pe ezalaki donc koko na koko bo ya te na kende kuna ba salaire so ki 10 ans ba gagner te na ke kuna to bima to zo coupe aena ozonga na Grèce to soit qui paye ce coupe na aucun des secondes en fait normalement fait na signer na Paris Saint-Germain avant na qu'il na Chypre mais quand des masola ba jeune ça la mo ba jamba bung sara ba bib sa makamba bat mais na ko regretter te donc za nzambe mutatambu singa na ba nzela na pona i banazwa na i ba culture mais ba tu me soutenir ba za la ka experience na Chypre en tout cas to suit pe coupe après na ozonga na Angleterre na laxa batu po batu be ba lobai ki akia si la non ba le sobota manango na makole angeza ko forcete ya ki cité na ibi bale o e uta na makila ya papa donc na zonga pona laxa batu ke bale wana ezali na ngoka batu balanda bale ba ibi ki na zana black po mingi ba manoro ibate si na zana mais na zana black po na progressé sur balandi na ba journal ba ta la na télé ba mona ke balé et continuer na toujours bien banda ba na ajne nga bota manango kaka nga ben za la balété en fait nga za la na lingana nga gymnastique mingi za vraiment ba no sa la na préféré ko sa na nga ko sa la gymnastique mais en fait muto vraiment poussanga na balé et za professeur na biso à école comme on Mr. Hat, non ça fait tout que au monde est au tout n'ailleurs à Ibs à Binonga la bande de bête à l'âge à 17 ans. La bande vit dans la professionnelle, il y a balé à 17 ans, à Colchester,
batwe baiba te so vraiment landi histoire o même comme ce soit le ba il faut pas le ba pour en fait ne ba parents nga ba kulisanga na zamu tute na garda makambu ya ngai pananga mo na ko na zamu to ya komi la kisate mais soko landi vraiment soko ke na Colchester retourner vraiment histoire à Colchester ba so que ba vota ngai meilleur joueur ya ya nini ya histoire à balé na bango o ya lata maillot à Colchester. Et puis bande ko belé ba kenana Colchester o baloba ki famille té ba cousin té ou bien yebieté o zwaka appel ba bengio nana ndeko no mokwa nandima nanga ka po en fait sonza mbapé chez za té fo kanga ka il faut pesa o fongola po ling pe baninga msusu susi nanga pe en fait balé na biso a Congo e bungaté po na wana po ba ancien joueur baza balinga toujours za la ka bango balinga té ki ba jeune o ba oya ba progresser ba sala plus ke bango maintenant na mutema nanga za la bongo té nazana rien ya kozana na likunya mutu nazana rien ya kozwa e pa ya mutu o nazana ngonza mapesa nga et dans la peine à don't complain donc amo we happy na osa singo ki ndiko msusa progresser na web singale lo yaki pona tinga kasi yaki kapona otala ba master na yo me web singa yaki pona ko bana cadre ya msala me tango iko beta lelo bal obeta ki ona na cadre nini na contre équipe ya Blackpool ou bien na cadre ba collègue na si ya msala na ngizande yo sa msala no yaki journaliste okuta na osana interview na mutu babaye baté balé tout ça là exam ça là lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi samedi tout ça là lundi entraînement mardi entraînement comme réserve beta mercredi normalement après ça au repos mercredi jeudi vendredi ça le roi moi OK classe mais si go bon différents ça qui biso balé test na biso ça là chaque samedi bana ba otanga un certain moment il faut ça examiner biso siko eza otangi lundi mardi mais que samedi eza test non pour bobé ta contre équipe monsieur donc na eza plaisir que na lalaka na lamuka ka bale donc na yaka na obeta match après match comme toi na repos lobby yango na préféré na okuta ba ndé na lobby ba papa ba yaya ba leki ba ndeko ba pesanga ba sala ki ba participer ke na vie nanga na ba conseil on a zoa et pourquoi pas ngaza la toujours na ngi mutali ngalinga Congo koleka ngo mnena ndeko kam de Congo ba lo ba na linga Congo koleka moi na lela mboka na nga fort donc nazala toujours na communauté mais exact ka ya ko la ki sabiso za ko to la ki sa te ko la ki saison dio batbaye ba kaza bo saison dio la ki sa ki wi nazala ko la ki sa bat non quand on fait au ça et l'or moko eza na na mutema na ot ki muta e bate ko voilà le lot aux minute belete au lobby akina cadre msala musala ngweza ka le lobby zo compte parce que bo beta ka lendi parce que ngai fona za landa suivi no babika ka yo la ko la mkaka ka ne lobby ke ba lobby aussi la menga mona ngina pouvoir ngo ke aussi la te parce que lelo na ina salon opisinga uti musala na sepeli lobby sous na kolingana landa na ba ke ko sala nini ti semaine yo so pesinga in semaine wana ngana uza ka sima na ona iba ya solo musala ngwe si lobby zo compte pour la moni makolezana no makasi mais soiza makasi na kolingana landela na yeba to sala ba junior ebele na mbokoyo et belé bazolinga ba mama sito belé bazwaka bana na bango bazomema na bango na entraînement en tant que yo mutozan expérience wana conseil no pesa ba mama na parce qu'il y a des fois makambo soki mutabandi musala na ye moma donné a lembaka mais yo en tant que zan expérience wana courage no pesa ba mama na pona bana wana elo na lo banga ton na bana obeta bale ewe za il faut la vérité en fait une école dans na une école les aïe gymnastique na banon ça la nion ce qui entraîne professeur nanga azwanga seria mais manga une école à gymnastique et un an cas jusque na récréation na le bandé tantine moko za qui en a na beau jeunesse banon c'est pela na tantine moko lingo c'est pelisae collègue moi na classe na robeta balle wana kaka yo c'est pelisa muto banon linga et professeur amona a stopé au makamba gymnastique mba moko a poussé au pomuta sombelanga botine eza professeur na biso papa o yangati mama yangati oncle yangati professeur ye muta landela makam nanga nyoso a sala tout ki er moko kutu oncle nanga tellement ko entraîneur professeur ko benga e esali ki abi akende ka donc et en fait elo isso est poussé nga vraiment na kota na balé ezalaki mbongo te na tala na chai mbongo te na mutu na zalaki na kola na milia ba congolais na ba jamaïcain
bande komso to kolana ba na mutaza na vie na e sala makam na bande komso ba ba normela ba ba cigarette msu za omela noiso na koloba msu ba normela masanga menga na tikala ni komela masanga malgré que makamso yo kana trésor ambianceur akenda benga na tikala omela masanga te na vie na ngai na tikala omela ni noir na tikala omela so ni cigarette na yeba ki o elo ni na ngagi na naibi ki to yaka na porto pour nous luka vi ba parents ba chabiso na mutu biso ba problème to za ba parents na biso so mwana ba parents na biso ba linga toujours to sala o bango ba sala o ba bosa na ki mutu na mutaza na destiné na nzamba sala mutu na ndenge na aza parents pe biso conseil mais il faut ka atena sala o ya comme hier atanga lelo na za bien na vie. Puis na otika la ozaka bien na vie mais naza bien te na o naza na ngote zaki na ndela classe te na bale bale mutesali ki naza la na se retrouver donc par on a biso quelque chose babo ça na moi naza la pe na dream na e aza pe na rêve na e na naza la boy et erreur ba par on a biso ça la they don't help ba e daraba na te na sens wana ngai mutalibana mundelo mutasala ki na koma lelo naza la loi lo bat ba mona lelo. Parents, ça l'a été. Mes parents, tant qu'on a eu chance, dans un moment au moins, à ça la moelle quoi bien soutenir. Quand ça l'a été, il faut que Hollande, oui, et si quand on a un balle, peut tout tanga, na balle. Et ça autant pour mutunyon, c'est toujours nyon, c'est toujours cause de écarter les bossa caméra loba. Pour ça difficile. Donc il faut toujours soutenir. Il faut toujours soutenir moi. Et puis quand chaté qu'on a mutu, ata loi loi les lois commis aux millionnaires. Donc il peut le quoi moi, mukia bandou bandou chaté déjà ma candidate. Donc bon, quand on a ok, ne va sacrifier au moins un tiki, ma camarade nanga na kei na province pour nos landa dream nanga ko chase na landa rêve nanga. One anio c'est un sacrifice non sala. Ma camarade nanga na koko tiki na ma camarade ko kende boy. Mais nazala toujours nazala moi différent moko na bande ko to zaina bango sala nga yeza ke sokinga na koko sala boy et pourquoi pas bino pe ko pomu tunyo sala capable sala donc onga na singa parents toujours faut soutenir moi bana bolan ezateka rêve o ya yo o linga ki mo na landang mo na pas na rêve na et puis o ya imagine o ya linga ko ma quoi vraiment to soutenir to su dernier bana quoi bana ba mama boti ko landa et surtout ba o bazana courage ko soutenir bana boti ko yoka elle ndenga lobby il faut toujours ko soutenir bana mais ezala na vision a mwana ezate ke o joueur azana mbongo ebele yo faut beta ka balle non il faut utana mutema na eza pe na posa na voilà na zabino minute ebele te metongana to tu na ba collègue na ye na ba o ba yebila alo ala pona tina musala na ye et puis to ko continuer kande nga ebisa ki biso ke asara musala na ye 7 jours par semaine do lundi ti dimanche asala ka voilà na kozo minute ebele te message no zana ngopona bande ko bazola et si tu ba ba fanatique no bazé belé tango bungo zo mona na te to responsabilité ba pesanga na luka yo yo lobi ba mona kona ba internet sa ba tumsuba ba kota ka kuna te mais télévision de ko laksa kaka ke ozali tindela bango message moko fortifier bango toujours ke balinga ka pour ban de comme sou peut-être ba zay décourager ki a trésor a longwa ki a kenna na mboka msusu ezana onka ba limbisa mais ab expérience na vie il faut ozala vraiment ma casse na sens ki on di maki na okende sika moko na ke luka pourtant to longwa penda ku to kenna to longwa kana po ozonga na nda ku papa ozonga kutala ba parents bazala pena esengo ke amwa na biso akenda ki pa zong na ngena lobi ke na grèce ok na grèce mutunyo sa lo baso ka tangi komba lo lo o mona niveau ba respecta nga esoko ke na Chypre tangi komba lo lo o mona niveau ba respecta nga peut-être Qatar ba respect za la main na beta ki vraiment te po ezala vraiment na mutu na ngate ezala tellement difficile ezala ki mboka bara beza facilité donc mais quand même soke kuna na zana histoire ki ende na lobaki basali abasala 10 ans bazui coupté onga na lobana sing bonka pardon mais na zongi na esika na tolbaka deuxième pays na nga kwa part mboka na nga ki na zongi esika o na yi kola bale na nga. Donc nazala toujours disponible pour naba jeune au bazin besoin à conseil pour ndena lobby nazala ki trésor sans
batuana na otika poza trésor sans batuana donc nazana rien à gagner pas ya mutu pour et ça la seconde année nazaka wana jusque pour na conseil pour na lingate erreur onga na salaki peut-être muta mona biki ah lo le niveau bas les nezam musika mais pourquoi pas beta ki na ba Manchester oui Naza parfait étant naza hygiène peut-être na salle moi berer mouki a discipline ko discipline ezai bien te ko la la vente mais ngana rolinga ezande mon ape ça conseil pas petit frère nanga na bané ke na moi ba jeune nyo so na kutana na bango na ça bango quoi ko ida bon na erreur ngana salle ba salaté quoi donc mingo le bezate non lobi ke au monde a vraiment de nazalaka comme pelobi na bantu zana auto ke na match à charité et amakaba bon monde a vraiment qui on une trésor à ça pour battre peut-être Bakanzara à qui n'a ni boîte à zala ni boui comme battre Baluba na bon mais ça n'est normal pour Bakolo Bakam Bakamba bien té et battre Musu au Baye bité il faut Bakam même Baye Bappé donc alors c'est encore merci l'opportunité au Pessinga ya pour battre découvrir qui est vraiment trésor loi t'es pris à vie différent mais on est Naza pas on connaît Didier na ba vieux Musu toza Bon, et si ka bat bazana ni ngoyo kana ngape o aza normal po so na che lwa lo na mapika moi le lend de mogo ezala wani zangati ezandenge te ba na forest ya te ou bien ba parents na ba kolisanga na sans wana te voilà je crois boti ko land explication na meto so na na ba collègue na to ka o balobi merci beaucoup je crois na ozonga lisusu tozano ti lobby ok La cabane mokili banda na utapio babesh ba moni la kabakriaka basquata ka lokola grish na uta RDC kote babimi sarba dans chaque année ba ki pa kambo kate na uta RDC kote parti sa 40 plus bazala baydol ba fait 16 ans no way na uta RDC pays tellement riche Kezo kamusanga keto zala si pauvre Na uta RDC Pea Lumumba Na kabila bakufera nana kolanda Na uta RDC Pea coltan Mais ils m'ont jeté mes avantés Dis-moi pourquoi Na uta RDC Na zane lika keto rubonga Toleka RDC, koto koko banda business, soko sombi corbillard. Na uta RDC, kote ba politicien ba China, kamboka lokola ba kamikie. Na uta RDC, peyo monte mobimbe yaka kopie, po ba koma danze. Na uta RDC, kote ba boire savan libanda, ba kote mama kamboke ba zaba chor. Na uta RDC, peyo soda, alela komone lande kona e civil. Na uta RDC, kote business to uta, medem le loto koma bangunda. Na uta RDC, Pele nzambe mingi me changement et mona na kate na uta RDC na zane lika ke toko bonga toleka Ma
Maghreb a passé côté Kambokate. Maghreb a chèque qui a bendé les Koyate. Comment? Maghreb a passé côté Kabanate. Maghreb a chèque qui a bendé les Koyate. Banama et Fonza, toujours l'esprit mon patriotique. Bédé Bendele toujours l'icolo. Jamais qu'on m'écoute qu'à patrie en aïe. On a sonné Donzala. Jamais qu'on peut sacrifier mon Congo. Kama toujours place au Outa. Karo et Bikota Outa Taza Moutarbunga. Yeah.